Oui, bande komalandi ya to komwa pinenge to mesina kokutela biso na bino après avoir kolanda ndeko na biso bomolo injustice ya mboka Congo tokobela butu moi mbula ebeta tongo etana tokolobaka yango état de droit eza slogan to eza programme état de droit justice sala malolenge elongo bani ba congolais ba kokufa likoya ba kashine donc au moins la place ba kosambisa ba policier te kashine comme infraction pour de comme infraction mo ya munene na mboka Congo eleki na viol eleki na vol kashine kolata kashine te injustice ya mboka na biso Congo to kokena ngo wapi batu ba kokufa que demande le peuple congolais population kolela mire de lamentation mokolo ya lobine na bande na yebisa ki bino ne bande l'émission na yambaki ndeko bomolo ndeko asamba kana bendi ça fait 11 ans solution zo makate dossier musito zo la kanango awa na toko wa besoin dossier ya hôtel de la Funa dossier hôtel de la Funa ça combien moula boni dit lelo solution zo makate ba magistrat ba avocat ba ko changer ba ko samba se ko samba dossier kata makate awa na plateau na biso mokolo ya lelo mais de lamentation to yambi kamoko zina ndeko moko ya mwasi auti commune ya Kalam na district ya Funa district ya ba honorable de Selvoanga honorable Patrick Mouyaya honorable Géry Dikala honorable Laura Batumona ba député ebele baza kule na Funa mais ndeko moko ya mwasi auti commune ya Kalam waye yawa na mire de lamentation itaka 120 bola nana bokebe nini memi awa likambo ya bata moto na bato ya 207 likambo ya bata moto na bato ba sprinter na ebita kibombande yango uta place nini bola nana bokebe nyonso nini oyo ndeko ya mwasi aye kosala awa na plateau na biso ya toko mwapi mama mbote boni santé santé bien macha ma volé muke nini memi yo na plateau na biso ya toko mwapi eloko memi nga na plateau na bino awa toza na problème ya matanga toza na problème ya ndeko na biso akufaki batutaki ye na mutuka ya sprinter zela nani mama bandira kama malamu ndeko na bino ndeko na yo noko zela nani mama zana cousin leki na yo propre tata moko mama ko asa 40e na libota ne ba expliquer kombo na ye tel c'est ça l'historique autre que ne moi moké tout le moi donc comme tout même ko éclairer population ba comprendre bit na yo yeli awa na itaka ça fait problème toza nango ya mutu akufi aza petit frère nanga ngana aza premier né ye aza troisième né kombo na ye Davido Dinka akufaki na accident ya moto sprinter ekutaki ye azalaki na moto azokumba sprinter ye ekuti accident esalama le 7 na mois le 7 juillet année 2021 place nini na triomphal accident esalama le 7 papa Molière ayaka afilmaka accident wana elekaka batutu bamonaka moto akufaka général Kasongo atindaka renfort balakisaka yango na tv ti bapandi batu mpona nini embouteillage esalamaki biso bakolo mwana toyebaka te toye koyeba yango après 2 jours ezalaki le 9 toye kodécouvrir corps ya mwana déjà ekenda na morgue donc tomoni toluki mokolo mutuka toye kocomprendre ke mokolo mutuka eza mutuka ya Steve Kivwata mais eloko ezokamwisa biso ye Steve Kivwata famille na biso eza na pasi atikala koya kopresente condoléance na famille te amonanaka te soki tokomi le 7 juillet ebembe kokisi 1 mois banda akenda koambome mwana atika bongo akipaka te alingi te dossier eza na justice bazokomplike biso tosala ndenge nini ebembe evanda na mort lelo so tokomi le 7 ekokisi 1 mois Steve Kivwata azolandanga ayebi dossier oyo amonanaka te atindaka bato atindaka bato mama nazana mwa mituza mibale na tuna yo ba précision accident yango triomphal eza molai bandi presque à Savubu ti kuna na 24 et ça m'a précisément place nini esalamaki ye moto moto awutaki victoire azoya boye sprinter euti nzela ya liberté ezokonda basa esalamaki quelque part wana esalamaka wana précisément place nini na palais du peuple na Pongabi précisément na Pongabi deux places accident esalamaka leki na bien akufaka sur place akufaka sur place ok tant akufi sur place bino bolobi ke
akufaki le 7 boyo yoka sangwana après 2 jours boluka mwana bino te tolukaki toke na district ya Kalamu topesi banosi tokei la police ezoluka kotalaka Molière baye kotoye kotala Molière vendredi akufaki banda mercredi toye kotala Molière vendredi Molière alakisi c'est par là toya koyeba ke tozoluka akufi toke na mama emo na morgue ya Kimbuta to renseigner est-ce que bomonaki corps moko awa oui basire biso ke corps eza na morgue ya Kimbuta tomoni pe corps c'est par là toyaki koluka toyeba mokolo mutu toyebi mokolo mutuka eza Steve bapresente biso mokolo mutuka eza mutuka ya Steve Kivwata yango te esalaki deba mwana bino aza na âge nini mwana biso aza na âge ya 19 ans aboti te abali te eloko te ok mama naina yeba ntango ozotanga Steve Kivwata ozotanga na Congo awa toyebi ndeko moko avocat politicien monene ya mboka na biso Congo est-ce que ye wana to eza Steve Kivwata mosusu o bino boyebi ya bino moko eza ye wana bakombo ekokanaka te eza ye mama omona tokomo awa tolingaka te tosalire bato awa tolingaka tosala émission doléance eza na baprécision mama nanga est-ce que makambo ozoloba ezotela motema na yo to bato batindo yo kosalire ndeko na biso wana nga nakoki kosalire réputation na ye te nayebi tala kamera na biso nga nayebi ye te nakosalire ye te eloko ekonfirmaki biso ke eza ye ntango toke na parquet mardi atindi avocat na ye aye ase présente naza avocat ya Steve Kivwata na niveau ya parquet ya Gombe dossier na biso eza na dossier na niveau ya palais de la justice eza kuna bamagistrat ti lelo bazomeka kozwa solution na dossier ezosimba te ye azomonana te ok mutuka yango sprinter yango ya azalaki na volant to chauffeur na ye atambolaka nango to chauffeur na ye nde na mikanda ntango baartiste esalamaki bamoni na kati ya carte rose kombo ya mokolo mutuka eza Steve Kivwata bamoni na kati ya carte rose kombo ya mutuka eza ya mokolo mutuka eza Steve Kivwata accident esa mpona ye te mutu abandaki kokumba chauffeur na ye azalaki na baclient ye te abandaki kokumba siko bosenga na bino famille ezali bosenga na biso eza boye aya apesa biso mbongo tokunda corps ye azobeta tolo na assurance sonance toyebi ke aza na assurance soki aza na assurance eza mutu te eza problème te azala na assurance te apesa biso mbongo tokunda corps papa na nga na mama na nga balelaka chaque jour ebembe evanda na se bato bakobima bato basala so eloko te bato bavandaka bongo 1 mois papa yo oyebi Kinshasa moto avanda 1 mois na se atekaka te asalaka eloko te matanga asistaka te ni ata 100 francs na ye ezokota te na matanga na biso na Kalamu yango boza na avenue nini na quartier nini osima place nini na avenue Kingabwa numéro 13 na commune ya Kalamu avenue Kingabwa numéro 13 osima quartier Kingabwa avenue Kingabwa numéro 13 commune ya Kalamu quartier Kimbangu na yeba ki quartier Kimbangu za ba Kimbangu za ba zondire Kimbangu parce que bien Kimbangu 3 donc il faut que tu na arena faut que tu na arena Movenda okiti okatisi pont ya Kalamu alotuni bamoko omona venir ok bande ko balandi ya to comme wapi ba député nationaux na ba député provinciaux oyo bokolanda biso boyoka likambo kweli bande ko na bino baza ba électeur na bino makambo nde yango oyo bino ba député nationaux na provinciaux boyo kokotaka botika koyelaka biso baloi moko eza impopulaire baloi ezo après rediviser Congo tala baloi bakamalamu oyo ba premier ba député national ba professeur yango oyo boyeba ndeko ya mobali nini ebomaki akufaki mpona nini mpona nini bemelezo umela na morgue parce que balobi ke loi ekweli mama ebi loi la bemelezo umela na morgue te ya bemelezo umela mpona nini ezomela po mokolo mutukali aza na bonne volonté te aza na bonne foi te la ministre Spinter ebomaki eza place nini Spinter ebomaki eza na ponga bi ba document nango eza na parquet de tout ce que eza kuna na ponga bi eza ti lelo na ponga so to bido kita kuna ba la Spinter wana ezali Spinter ezali ba document mutuka nyos ba maki yango na palais de la justice ba confisquaki yango mais eloko ezokamusa ngai ye Steve azotinda bato baya kobimisa mutuka tandis que akundi ebembe na ete
azotinda bato na parquet baya konégocier babimisa mutuka eza na valeur koleka moto akufi biso toperdre déjà na famille na biso. Bon mutuka beta so mutuka ndenge ezwa liberté provisoire et mutuka banga pesa liberté provisoire mpona Congo ezalaka kaka soki mutu bakangi mutu mutu asali boloko mutu ayibi mbongo ntango soda mutuka mpe ezosenga liberté provisoire allez se comprendre maman c'est ça ya loi Congo na mutuka ndenge ezwa liberté provisoire na kosenga yo tala caméra na biso opesa message clé nayebi ke mon jeune frère ndeko na ngai Steve Kivuata c'est mon frère makambo ntango soki ozoloba oyo ayebi yango te yo moko pesa ye mbote obane mbote grand frère maître Steve Kivuata ngai naza ndeko na ya mwasi trente tobote na famille toza na makoki te so omoni ngai na télévision ya ndeko lézère na tokoma télévision na ye kolela parce que naza na moyen kozwa yo te ngai nabenga yo nasolola na yo otala difficulté ekomeli biso toyebi ke yo te moto tuti mutuka na yo te donc yo te ozalaki na volant eza mutuka ya transport oyo otia na disposition ya transport nde tous esalaka accident mais ndenge mibeko elobi yo ne faut sa charge ya kokundela biso mwana na biso solana na ye tala caméra message nanga eza boye mbote papa Steve biso na yo toyebani te toyebani na circonstance oyo ekutanisi biso problème nanga eza boye zwa baresponsabilité na yo kunda ebembe kovandisa bato pendant 1 mois na se yebaka mpe kuna na morgue ezokonte eza mpe mpasi na kote na yo mpo kobimisa ebembe na morgue esengaka mbongo ebele ozoretenir ebembe ti lelo boasistaka biso te ni 100 francs na bino tozwaka te ebembe banda ekufa banda tovanda le 9 ti lelo kolia makambo nyonso toza na difficulté tokokoka te badepense nyonso bino boyolukela biso kosala biso eza pesa mbongo tokunda ebembe deja tosala état de besoin totindela yo oboya état de besoin wana olingi oketia mwana biso na sifoko biso toboyaki ya kopesa biso mbongo tokunda ebembe na biso toza na dossier na yo te esili merci. Ok, merci bandeko balandi bomoni donc mama ayaki na mide de lamentation bakomelaki la police bakomeli mpe bandeko baza censé ya kozwa charge ya kokunda ndeko na bango mpo acte esalamaki spinter nde etutaki ye ndeko wana akufi sur place e bandeko na ngai motu na ngai ezaka kaka moko peuple bolobaka tozobundela peuple tozolobela peuple yango ezaka peuple wapi oyo tokonéglige oyo peuple tokumisaka oyo tolobelaka peuple ye yo akokufa akosala 30 jours na morgue libembe na morgue ezowumela te libembe na morgue oyo ezowumela mpo na nini nini ekangi ebembe oyo pendant 30 jours bandeko na ngai moko makambo ezokela mboka na biso Congo bandeko na ngai bamagistrat na ba-OPJ na baavocat il faut oyeba yango omoni justice ya Congo eza na suka te justice ya suka eza ya nzambe ndenge bokeki proma alobaka nzambe aleki bata mokili bandeko na ngai tala kolingaka te otutaka tolo mingi mokili ya nzambe batutaka nango tolo te mingi batutaka tolo bama bagayar na mboka oyo bakenda baleka histoire ya mboka oyo eyebanaka toyebi bandani barendiaka na mboka oyo bale tout puissant lelo oyo bakoma bapetit puissant ndeko na ngai Steve nayebi mwa amour oyo ozalaka mpona mboka Congo amour oyo ozalaka mpona bacongolais ozalaka candidat député national ya mboka na biso Congo soki lelo olekaka okoza molobeli ya peuple oyo akosouffrir oyo soki okolanda elema oyo soki mpe kolanda te soki collaborateur na kolanda elema oyo ndeko Steve Kivuata benga biso tokende ti na famille oyo to résoudre dossier oyo ya liwa ya leki na biso ya mwana na biso ezosala soni ya koyoka kombo na yo na makambo oyo ezosala pasi ya koyoka kombo na yo na makambo oyo motema na ngai ntina nazosala émission oyo nazozala reproche na quelque chose mpo nayebi yo nazondima te nasuki ya mpo na lelo balobi kolanda bongo descente bandeko ya transco grève elongwaki déjà na 48 babanda mosala na bango bandeko kokende moto agent moko efe fongola compte bancaire na ye obanda kofuta ye lolenge elongo bani mo estre moke manestembo totika makambo ya kokima mbango mingi toyekola kotambola na kimia mpo tozwa basolution na baproblème na biso moko toyokani ndenge mokonzi alakaki bino mbala eleki toza kolala te mpona kosolutionne problème na bino
ndenge alobaki na bino tokotika ata na nyongo na bino ya 1 franc te. On va tout payer de façon progressive. On va rencontrer même le problème de taux de façon progressive. Tokobunda biso équipe bakonzi ya likolo na bino poto zongisa bino na esika bozaka ne bandeli to pe to leke esika wana. Objectif na bino yango wana. Lelo toye to fongola compte awa. Botuna ngai te toya apona nini. Pamba te ndenge biso tokuti makambo tokuti eloko te poto futa bino. Tokuti eloko te poto futa bino. Yango wana tango to tamboli to sololi na bakonzi ya mboka baninga esiko tozali bayambi biso. Toyokani na bango ba biso tondimi. Tokotambola na bino boza bato ya sérieux. Boko fongola ba compte awa makambo na biso noso ya Transco e combine awa. Yango wana bandi même ba fongola bino ba compte ata soki carte d'électeur ezali te. Donc boza la kimia et kozoma mokengonga. To suto la linza la soki sanza moto bato sambo. Ya moko moko nde oboma biso na yo. E oboma te. To kanga motema to komi kokoma na suka. To simba na loboko po to katse balelongo. To tambola malamo bana bazonga classe elanga si la biso ata na suka to récupérer. Boyete. Mosala esika mosusu. Lelo na osala mosala awa ti moto asuka ba ofongola compte na ye. Donc je suis ici en permanence. Bureau na bango to tikeli bango. Batika na bureau biso to ko makambo mbongo. So to dimbongo. To ziba solution makambo mbongo sika to te na bureau. Ça va? Ye à côté mawa moto azangi carte. O azangi carte d'électeur. Ye à côté awa boyepo a parafaka. Ça va? Na kati ya groupe moto na moto azaka na rôle na eto ko la komi toléré. Na ndenge nzambe akeli biso. To ko la komi toléré. Tozaka kimia ata soki to na revendication to ba ndenga ko sala. Ça va? Merci bien. La biso to ya ofungola ba compte awa na Sofi Bank. Yangala to ye. Premier loto ye totala soki makambango ezani to Monique tozo fungola. Ana ngai tozo zela ofungola compte soki to fungoli isili comme ça to zela o eboya sima. Population a en espoir ceux qui te zui des jambons. Ceux qui te zui ndenge to ebi ministre ndenge promettre bisoté. 2 mois, 3 mois, 8 mois to éviter. Bonne fois ya comité na bonne fois ya ministre na gouvernement. Félicitations. Mais o etikali ba servir biso. Ceux qui balobi 48 heures tozo zela. Tozeli 48 heures tozui. Ceux qui tozui kaka tato bandozo lelo na 12 heures. Ministre azala calme. Ceux qui na 12 heures to obimate lobby na tongo abi seza na nzela. Bonjour monsieur. Bonjour. Comment Makie c'est Kala Gaël. Na oti ko fonsa compte nanga na banque Sofi. Oh, eza sengo makasi parce que to souffrir belé, to souffrir makasi. Kotala ne to zalaki ba musuba panzani, ba couple panzani, ba musuba kufi atika biso, ba musuba beli. Mais lelo quand même sengo makasi. Pour moto ki na biso de sepeli ko zongo. Alors ba yambi biso pe na sengo nyos en tout cas nyos leki na kimia. Oui, déjà ndenge makambo bandi bodong biso pe to bandi. Pour gouvernement loko a répondre en attente na biso. Biso pe to za wana pona ko servir peuple ne to mesana. OK. Merci. Bonjour. Makie la Puna Tido. Bon, Naza conducteur na Transco et ça fait 7 ans depuis que Naza en Transco déjà. Bon, Naza ne vraiment premièrement Nazo remercier na mo konzamboka pona ko s'intégrer d'abord na likambo oyo parce que badongolo misu bazaki ebele o balinga ba baby sa vision en chef de l'État. Parce que slogan chef de l'élite zolo que les peuples d'abord. Les peuples ngo zande biso na ba otozo ke omema nzela. Mais soki ngai oyo nazo futa mate mais muto nzela na ozana possibilité ko mema été et ba stress et tout né au sala ke musu parfois mauvais conduite et tout parce que et ko embrier penza même cerveau. Mais na psycho vraiment to zana esengo makasi. Le quoi to bandi posséder banque au qui vraiment ko yiba biso mbongo makasi bako tindelo somme mususu au kendo retirer somme mususu alors sentiment ya liboso ezana nous
activité loko elingi zonga awa assurance déjà mbongo ekomi parce que koya awo eza sika ya mbongo eza sika ya sécurité sika ya kobeta ndembo tendali sika ya mbongo loko to komi wa toujours fongolisa ba compte ya sika et to komi pe na banque na biso ya sika o eza Sophie Bank donc en tout cas esengo eza makasi ndenge toza boye problème na biso loko les mbongo dès que mbongo ezo pesa manango toza na problème ite biso problème na biso loko to bengana kina no liboso comité de gestion ya mabe de euti na satana ekiteli biso na kata Transco siko nzambe lokola atieli biso oya sika otozo bandana yango donc toyebi ke makambo etambola bien mbongo tango zo pesa ma directement bo mona biso dans les so mbongo koti na 17h même 17h wana bo moni ba bis et ko travailler 24h sur 24h pour na ko récupérer ba retard nyonso o ba to ba population pe enyo kwami. Appelle monsieur Awazi Koumanda Olivier, l'assistant du DG de Transco. En tout cas, par l'acte d'enregistrement ou d'ouverture de compte des agents Transco, ce que nous devons comprendre est que les activités reprennent, Transco revit à nouveau. Car les nouveaux souffles amenés par les DG actuels de Transco, c'est un symbole de renaissance. Car Transco était une entreprise déjà morte, au-delà de l'apparence des nouveaux bis que vous voyez. Car ce qui fait la vivacité d'une entreprise, c'est le management ou le leadership qu'amène celui qui gère cette entité. Et avec l'équipe ancienne, c'était vraiment du n'importe quoi. Parce que je ne peux pas comprendre comment on peut vous doter 440 nouveaux bis, pas neufs en tout cas, et vous dites qu'il n'y a pas l'argent à payer. Moi, je suis fort étonné. On est plus de 12 millions d'habitants à Kinshasa, et toi, tu dis qu'il n'y a pas l'argent, c'est grave. Dieu merci, le chef de l'État a compris qu'il fallait un nouveau leadership par l'entremise du ministre des Transports et des Voies des Communications. Il nous a amené le chef Chimpamba. Moi, je crois que c'est un nouveau départ qui marquera l'histoire à jamais. C'est ce que je peux vous dire. En tout cas, ce que moi je peux dire, premièrement, je remercie le chef de l'État pour son implication. C'est que moi, selon moi, je peux dire en tout cas que les nouveaux DG puissent un peu améliorer d'autres choses parce que nous sommes quand même des responsables. 8 mois d'impayement, 26 mois sans pour autant obtenir des primes, 3 ans sans pour autant aller en congé, c'est vraiment dire. Parce qu'on a des enfants. Nos enfants doivent être scolarisés, ils doivent être mangés. Donc, ils méritent aussi de vivre. Quand tu travailles et tu n'es pas payé, dis-toi un peu. Et maintenant, il ne faut pas que ça ne serait pas bien. En tout cas, moi, je vais remercier aussi notre nouveau DG, M. Chief. En tout cas, beaucoup de fleurs. Que le bon Dieu l'accompagne. Et surtout, Azana Bolingo, il y a Transco. Azana Bolingo, Transco, il y a Bajan Transco. Pour Bisoto, il y a Papa, Bisoto Bananae. Aza vraiment na bolingo na biso, atalaka na biso, akokako futa biso banyongo na. Ce que nous voulons, c'est de l'argent. Parce que quand je quitte ma maison, je viens pour travailler. Même la Bible nous dit l'ouvrier mérite son salaire. Quand tu n'es pas payé, rien ne marche. Rien ne marche. Rien ne marche même à la maison. Donc, afuta biso banyongo na biso. Afuta biso banyongo na biso. En tout cas, toza partant, toza la msala. Msala eza, toza un souci à msala na biso. Tolinga kango ming parce que c'est ce que j'ai. Non, on a trouvé mis ailleurs. C'est ce que j'ai ce droit-là de protéger cela. J'aime beaucoup Transco. Bon, non, il y en a moins à tending papa nangai. Quand maman n'est pas payée, non, on bonne dingin. Je pas une bonne. Avant, j'avais une bonne, mais maintenant, là, je n'ai pas de bonne. Faute de quoi? Faute de moyens. Je n'ai pas d'argent sur moi et tu vois, un peu avec la bonne, il faut payer. Mon enfant, ils sont à 2. L'aîné est chassé de l'école. Faute d'argent aussi. Maintenant, un peu... L'espoir est en train de renaître. Oui, l'espoir est là. Avec le nouveau DG, on voit que ça va.